Je te bloque pas nanga, je t'efface. Nga nazo efface, nga nazo bloquer te, nazo efface. Efface eza ya na bloquer. Nga bima sa Wenge, bamiso babima, mona o danger, akopiaka bato ya Wenge, atala bango na fenêtre. Jo mwa dongako mo chéri, loba olingo oloba, yo mpo olobi yango te, mais meko otinda message, tosilikila yango, eza bien te, aza camarade na ye te. Normalement baza bafan. Aza fan te. Kombo na ye Chéri Maboso, fanatique ya Bill Clinton, seka awuta Maison Mère. Kombo na Chéri Maboso, fanatique ya Bill Clinton, seka awuta Maison Mère, afanatique na biso te, aza infiltré di ya camarade ya Papa Chéri. Komona même na bafanatique ya baorchestre bokumisaka, or so batikili oloso na madeso na ndako le na bino bino coin, okesomba lipa na mwamba, se kotondaki te. Bafanatique yango bazoya pa na biso, seke bazosepela banzembo na bango te, koma bazo. Vision Plus TV, l'excellence et la rapidité. Chers internautes, bonjour et bonsoir. Tout dépend de l'heure à laquelle vous suivez cette très belle émission. Balobi Président Hugues Takinga de la presse et Sa Majesté, toujours à votre service. Merci d'être branché au 3W Vision Plus, dans Vision Plus au Point TV, Balobi Vision Plus, Yango nde Makambo, là où il y a des actualités, en tout cas des actualités très importantes. Là, je tiens à remercier, à dire un grand, grand, grand merci. Donc, merci Moro Yamunene, à celle qu'on appelle Bella Dinganga, la patronne, mère Milan, maman sociale, ainsi qu'à Raphaël Ewaloukon comme mon président. Dodi enfant gâté Mobutu, Babi respect Benayo, Guy Semaka la belle homme, ba partenaire ya comment, ba partenaire ya Vision Plus, ba partenaire Vision, ba sala makambo pena pour Vision Plus ça. Donc Guy Semaka la belle homme, Mameli Sapeto, ma Boko Banque dans Monoko Banque. Toujours en tout cas quand pour parler de l'actualité, donc question d'actualité précise à Igwe Takinga de la presse, et autrement dit Sa Majesté, na kitara pena na mabele pour kosela bino musala o bomesana toujours kosepela kana yango musala o bomesana toujours kosepela yango kaka na cadre ya matanga, ya matanga. Donc tokisi lo pena na kati ya siège na ndenge ya matanga mpona kosola masolo ya moto atiki biso ADT ya Kimpuyi. Donc mes condoléances na Maison Mère mobimba, mes condoléances na Maison Mère mobimba oyo baperdre moto ya monene, moto na bango pena ADT ya Kimpuyi, kaka nde balobaka. Donc en tout cas na ndenge kaka ya kotambola, ndenge mpe ya actualité tozotambola lelo mpo tosola na baoyo ya bino, na bato bolingaka toujours. Posila Igwe asalelaka bino mosala, toujours au service du monde, mosala na ngai yango wana. Sans oublier balobi oncle, mon oncle, mon oncle, mon oncle, babebela barespect yo, fona apesaka yo barespect ebele, Jean-Claude Ekoli, Jean-Claude Ekoli vie nanga moko. Et sans plus tarder, en tout cas, je reçois pour vous aujourd'hui dans mon plateau, dans ces plateaux, toujours au service du monde, je reçois pour vous Blanchard Mosaka, le porte-parole du Wenge BCBG. Tobetane masolo moi ebele, donc tobetane masolo moi ebele. Sans plus tarder, en tout cas, je m'approche de là où il est pour parler un peu avec lui. Blanchard Mosaka. Oh, Canon la chérie. Ah, voilà. Canon la chérie. Bonjour Blanchard Mosaka. Bon prêtre, calme, hein? Grand prêtre mère. On va bien. On va bien. Naza bien nakata na yoka ndule na sala émission pour nakende anniversaire ya mama, oui, mama Bibi Lumina. Moi c'est Willy Lumina frappe encore nakende anniversaire na wuti Allemagne. Donc ayeka Akin pour na conseil ya Papa Chéri, donc fêter l'anniversaire ya mama Bibi lelo déjà. Moi c'est Willy Lumina frappe encore Jomo Robo asomba mapangu, asomba somba, tonga tonga, lata lata, comment ça va ferme. Willy Lumina frappe encore. Maintenant qu'il anniversaire, moi ce n'est qu'à la tête, yo bengi to ça l'émission na chouette photo ça là quoi. Le bala quoi maman. Joyeux anniversaire à toi maman Bibi. Lumina. Lumina balobi moi si ya Willy Lumina frappe encore balobi joyeux anniversaire na yo maman. Kaka nde balobaka donc ba joyeux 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 anniversaire na yo maman Bibi Lumina, motema ya Willy Lumina frappe encore. Kitoko. Blanchard Mosaka, toujours la question actualité, to poussa lelo pour na koluka yo tobeta mokie masolo ya BCBG, masolo ezebele, mais en tout cas l'essentiel ezali tokotama masolo ya BCBG. Boni masolo ya Ah, masolo orchestre carré, Papa Chéri tango bien, biso pe ba travailleur na ye tozala bien. Donc mona tobaka nyoka so na kufu mutu kufi te, seke nyoka azali so mokili ezoninga na nyoka aza. Papa Chéri azali azobeta bien banzembo ebele kitoko, bachanson légendaire oyo na anglais babengaka bavintage, bavintage, donc bachanson moko légendaire, bachanson anthologique, baomba barecto verso, bato bazoya kaka zoza baproduit magasiné. Topesaka bato, omoni produit ya magasine yango, basala économie pa taba. Omoni taba soko ale yango babengaki rimina, soko ale abombaka mosusu na poche, ntango ayoka nzala komo rimine oyo abombaki ya parti aye basala économie. Papa Chéri asalaka bongo, so asali nzembo, asala nzembo ezala ete ekomi kale ya kaka sika na mitema bato, po jo asalaka Debout Congolais. Prof Boka na be Lutumba, prof Lutumba na be Boka, bato basala Debout Congolais, bango mpe baluka bango basala la Zairoise. Abe Boka na prof Lutumba na be Boka, père Jésus, bango nde bakufa, basala Debout Congolais, bango basala la Zairoise. Tobenga bango te ono boluka soki basala Debout Congolais koma na seben te, kaka ndenge ezalaka wana, tosepelaka nango bongo. Donc nzembo fo ewuma lelo. Indépendant Chacha oyo bavie Brazos babeta na 1960, komobeta na 37 pays na Afrique, mpo eza makasi. Eloko fo yala pio, ewumela, eyala makasi. Michael Jackson ti akufi abeti rumba te, Jackson ti akufi abeti hip hop. Soki obeti hip hop pa Jackson, osali norie mpo makambo na bango. Bob Marley abeti reggae, biso na Afrique batikeli so rumba. Yango Papa Chéri kolo rumba, abetaka rumba, bazobenge lelo Chéri Alpha mpe Omega. Bakermesse, ye moto azofungola kermesse, ye moto akanga bakermesse. Tuna bato babeta nsima Papa Chéri, okobeta me obeti no mpe oti mpe prix exorbitant, c'est bon. Est ce que osali plein? Est ce que obeti, otiki ndule na dimension Papa Chéri atikeli yango, eya pasi. Donc Papa Chéri azali, ntango aza, biso tokozala, tozobeta kaka, tozobeta kaka, tozobeta kaka. Bacomprendre mpo bade match ebimakala te. Atunaki nga mosaka boni balbum ebimi, président Wera abimisi, kabi abimisi bongo, Héritier abi abimisi, Fally abimisi, oh Ferre abimisi, oh Abraham rabi abimisi. Babi mosaka combien? Babi 5 à 5, mais etikali 6e billet kota. Moni 6e billet, babenga ngo na kicker. So bobeti 5 à 5 na kicker, 6e billet babenga balle de match, billet victoire. Billet victoire ekotaka pa pamba te. Yango mutu balbum tobima, toza te na bapale oyo Cadette aya na leki. Non, Cadette fo ya mona suka. Billet victoire, balle de match fo ekota après balbum ya bato tu loko bango tu babimisi. Toki yango eza bien, balbum ya mabe eza te. Mais ntango na otanga classe, père naso nazwi bien, natikilanga biloko ya kolia te. So nazwi très bien nde natikilanga biloko ya kolia. Balle de match oyaka très bien, mais balbum ya bato babimisi eza bien, mais balle de match ozala très bien. Ok, très bien eleki bien. Naso nazwi bien mpe namona siliki siliki, amonaka natangaki bien te. Moko nazwa très bien, mona atikilinga madesu na ye. Yango tolingi tosala bomo oyo yala très bien, parce que album ya bato tu eza bien, mais biso tosala très bien. Eloko ya président na nga Wera asala plein na Stade de Martyr. Stade de Martyr, bato bakimaka yango, bavele to batiaka makelele awa, baleka Stade de Martyr na zone ya Kinshasa. Tasi boyebaka te, elongwa te na zone ya Kinshasa. So oleki Lingwala, badubla bakebetala bagabon. O moto akufa mokongo, abotaka mosika. So biso tika mwana banda, tokoluka mwana oyo na bota, tika mwana, mwana charge mpe ekoma calme, mwana koya. Bato ebele alingi abeti Stade de Martyr te. Aza star, akumisaka aza star, babetala bafrance na Bolande, mais Stade de Martyr baokima. Président Wera moto abeta na sala plein. Papa Chéri soki aye asali débordement, or débordement eza ya na plein. Plein lobi masanga etoni na verre, débordement lobi masanga etoni, mais komo sopana. Tokaka mpe Stade de Martyr, bakonzi bawenge bango wana deux fois te na bano, deux fois te. Tozovivre na monde ya wenge, bawenge baodirige monde oyo. Tous les bato, soki obimi na wenge te, seke okopiaka bato ya wenge mpo obima. Lelo wenge moto ezodirige monde oyo. Soki obimi na wenge te, okopiaka bato ya wenge mpo obima. Je vous le dis, nani abima asa wenge? Bamisu babima, monaka danger, akopiaka bato ya wenge, atala bango na fenêtre. Jo mwa donkako moi mwa donkako mpo alata omoni olati na fie tolata ndenge monene adonkako soko odeki na kitata. Mais Blanchard Mosaka, balle de match wana ewumeli. En tout cas, ata na match, zela, ata na match eya na batiaka 90 minutes, baminutes wana ya prolongation, bata additionnel, banini banini ezalaka. Mais ce que balle de match ewumeli, ewumeli makasi. Donc bafani na bino balembi, bakomi ntina niveau ya kokomela bino. Président mpe lelo akomi korépondre oyo ezali bafani na ye. Otuninga deux questions, na répondre. Répondre nga tuna deux questions wana. Oyo balle de match ewumeli, sikoyo banini? Bapaster oyo ava botama, akutaka moi ya Jésus revient bientôt, akuti yango te, akufi, Jésus pa ye te. Balemba kosambela, bala foi. Foi eza nini? Faire assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Mama, faut benga biloko na imagination et na réalité, yango babengi foi. Bapaster babengi na moi ya Jésus revient bientôt, balembango te ti bakufi, Jésus azoya kaka te. Foi na foi, bamama Kongo bololo batekaka Zaire bololo te, mpe ekomaka Zaire tik mpe ezongaki Congo. Na Zaire batekaka Congo bololo. Foi na foi, mama, soki olobikani eloko nini koya na vivre, nazalaka na positivité, non na négativité. Ta bafie ebele, soki alati kitoko, baluli ye te, omona akochange rouge à lèvre, akokima magasin ya mascara, akokima magasin tile, parce que napakolaki yo, baluli nga te. Biso bazolula biso, bato bazoya concert na biso, bafanatique bazoya concert na biso. Naye komona même na bafanatique ya baorchestre bokumisaka, or so batikili yo loso madesu na ndako, le na bino na coin, okesomba lipa na mwamba, se kotondaki te. Bafanatique yango bazoya pa na biso, seke bazosepela banzembo na bango te. Koma bazoya pa na biso, koma so tosala baplein, bazosepela banzembo na bango te, balanda Papa Chéri. Oyo poche ebengaka loboko pamba te. Soki poche abengi loboko, seke azwa eloko. Tala po soki loboko abengi poche, abengi loboko, seke azwa eloko. Ti bazolanda Papa Chéri, bayebi eloko nini babénéficiaka mpa na ye oyo babombelaka nga. Me ngai nayebi misika bien. Otuni nga deuxième question, bokomi tina droit ya kogangela bafanatike. Président na biso Joseph Kabila, napesi mbote, son excellence. Bafingaki na télévision na baopposant totalaka, mais motu moko atindeli message aza te. Finga papa chéri, loba olingi oloba, yo mpe olobi yango te, mais meki otinda message, tokosilikila yango, eza bien te. Aza camarade na ye te. Normalement baza bafan. Aza fan te. Kombo na ye Thierry Maboso, fanatique ya Bill Clinton, seka awuta maison mare. Kombo na Thierry Maboso, fanatique ya Bill Clinton, seka awuta maison mare. A fanatique na biso te, aza infiltré. Di ya camarade ya papa chéri. Nga kutu papa chéri, je te bloque pas na nga, je te fasse. Nga nazo efface, nga nazo bloqué te, nazo efface. Efface eza ya na bloqué, nga nazo efface bina na bloqué. Tokosoa mpe susu te, aza na droit wana te. Papa chéri aza camarade te. Papa chéri azo obligé 4000 personnes babenga biso big pamba te, babenga biso big pamba te, parce que papa chéri azo obligé bato ebele, ana makambo ebele azosala. Loba bien, yoki nazwa makambo message camarade na yesu. Ata yo mosusu atindi message akanda, osilika te. Yebi Jésus te. Papa chéri akokani na Jésus na église. Jésus asalaka nini? Azwaka filme, abetaka banani, abetaka bato, parce batekaka mpe batekaka te. Jésus kutu asilikaki. Bo papa chéri bozokama parce que bomoni, tomoni niango moko asubi. Oh, kani fo asuba mpo na sexe. Motu soki aza motu, aza na température na ye. Papa chéri ya blokaka nga, na efasaka, na bomi yo na vie na nga, tokokutana mpe susu te. Nga bato ebele nasolisaka nanga bango te. Soki dérouté, toswa susu. Nga aza bongo te. Na classe, na école primaire, nayaki makasi na benemi. Osenga mabe na classe oyo enemi nga nakati ya likasa. Oyo likasa oyo likasa semo na kati ya maison meme ya likasa ta batumba ya papa chéri. Yango ekomi nango ntina porte parole moko mpe oyo azali collègue na yo na BCBG, oyo na ye bozoyokana. Nani? Roger Ngana. Te, Roger Ngana camarade na tozosala émission place moko. Bato balukaka, bamonaka tosolola, mais tosolola 21 ans. Bokoza mpe biso lokola deux pasteur mo basambela na église moko, bana moko, mais bakumisaka camarade na nga. Maintenant tokosola nete poani to tosala émission plateau moko kuba bolinga botya biso na problème. Namona te, namona frère Patrice na Mangembo bakangama bapampango, mais bakutanaka te. Bango to bakosamelaka ya Nzambe. Roger Ngana nakopesa programme ya Raja Kula te. Ngai nakopesa ya Shora Mbemba to ya Zaiko kaka papa chéri. Ye bapesaka papa chéri mabe eza mama. Bolingi bokabela so poani. Tosali 21 ya vie commune aye, tovandi plateau moko, bonjour bonjour, tosali émission, topesa information ya papa chéri. Nga mpe na commentaire ya papa chéri, yaki esala bémission mosusu. Nga mpe nazongi nanga ndako, nabengi nga mpe na esala na yo ana esala no esala émission ya Raja Kula. Bana natanga natanga komba nani, ya Fabrigas to ya Déplique ya papa chéri te. Oh, boniko, oh, boniko, bolingi okabula bato bakolo baka bopoint. Mais président JB lelo atiki makambo to comprendre te. Balle de match mande ezalaki na kati ya studio, ezobima te. Akomi na ye masumuta babase mpo akomi kosieta mpona bamatch. Ocomprendre te ke bafan bakoloba ebele. Te, mais c'est bon, bafan bazosepela nto bazoyelanda yango, bazoya, c'est beau, c'est beau. Nayebi te soki nayebi te bapapa na bapapa babandako na ndako ekeseni. Nga mama na nga azalaki so azolamba biloko na ebeli te, anakosa biso na babaskete yango, napesi nga chocolat, biscuit. Omona mpe ntango so nalali sa nalia so biloko ebeli, balamusi ngai, eyaka bongo. Tuna bafrère en Christ, so balingi mwasi, so azangi mbongo to aza na mbongo te, nde bakosaka basi. Azokosa basi me na Bible, azoexplique mwasi me na Bible, azolemisa motema me na Bible. Parce tozomona ngai na yo, Jonas mpe amonaka yango na mont de Sion, alaka nete matangeli ebongo. Omoni na ngomba ya baba ya tour de Babel, ayebi yango ya kolenga na babanda longo wana, basumbi na bango bazobetela masolo ya tour de Babel. Ayalaka frère wana, mais azoli omoni osiliki, okangi mpe na mwasi, osiliki abisi molimo ya Satan te tosambela mama rokoto na bashita kendele bana. Donc okangi na mwasi, mais akotisi bafrère bana bavantage. Basi babangaka nao Nzambe, nsima bangi bango babiso ya mosako. Mwasi azomonaka yo moko, tosoko obebisi abu pia. Donc toza l'aise, mama, zala l'aise. Balle de match, osepela, osepela. Nayoki babiloko matoi nange yoka te, nayokaki bayembi yango mwa ndambu te. Ya biloko ya feti te wana, biloko ya feti, ya biloko ya ndako te, biloko ya feti. Oyo moto alami makoso oyebi ye te, moto alami fufu oyebi ye te, moto alami kwango oyebi ye te, moto akai na kiri oyebi te. Feti yaka bongo. Donc eya biloko moko, nzembo ya Cudi ezocompliquer ya ngai, yango ezocompliquer ya Roger, ya Roger ezocompliquer donc ya Fuji na biso. Balle de nayoka baalbum papa Lutumba azwi problème, papa Lutumba azwi problème, akanisi bamaya esila, nzoko ezali. Donc nakanisaki papa Bomba, nakanisi papa recto verso taso papa chéri osaso banzembo bongo te. Mais nayoki mambo balle de match te, namoni baya na bango ye balle de match eza makasi. Tantine osepela okoma bibina bina. Ewumeli, ewumeli. Emelaka pondu mpo ewumela elamba etuta pondu mpo eliama die etutamaka na moto. Lelo tomoni Ibrator akomi Ibra Mpiana, Ibrator akomi Ibra Mpiana. Ibrator, il fallait avaloriser. So tolandi na ndenge mpena ya. Tokitisa non échelle. Ibrator awuti pa Fabregas, Fabregas awuta pa président Werrason. Lelo il fallait Ibrator a valoriser président Werrason. Donc soki ezalaki na koko mefa ye mefa yemba Werrason, baki kovaloriser ça ke lelo bajournaliste ebele basepeli mpe te na likambo wana, bakomi koloba. Bajournaliste bazalaka te. Tanto na popula moto komi babengi komoko wenge baye na mesa ti tanto popula moto ya wenge bazalaka te. Osalinga examen moko boye simple, mosukisi yango bien te. Ibrator, babengi Ibrator Mpiana, asalaki auto proclamation ya kombo, mais esalaki biso bien parce que Ibrator ye moko ntango asautoproclame Ibrator Mpiana, azobeta banzembo ya Papa Chéri, amoni oyo esali ye. Ngai ya concerné na banga, j'avais eu peur. Oh, mpo namelaka mokolo namelaki mwasi kai moke, nakóma na showbase. Oh, nga ke Matadi te, nake boma te. Koma bavoiture ebele, makasi naza na port Matadi. Nga ke boma te, make tadi te, mais koma na se retrouve na Matadi. Babinaka te eza conseil bato tu bayo bafanatique ya Papa Chéri. Ah bon, ayaka neti ya biso nakoti port ya Matadi ya concert ya Pechu wana, plein à craquer. Papa Chéri akoti, ayembi recto version na ye. Papa Chéri amateli bamiseni na podium, abami Pechu na 3000 $. Ntango amateli bamiseni na podium, ando bamba 100 $ na podium na mission ayaka test, akimwaki na podium, azwaki na installateur abendaki singanga. Papa Chéri tina simi 100 $ motu moko natalanga papier to 100 $ eleki ebele. Papa Chéri asali démonstration ya dollar, ayembi, abi Pecho osalinga plaisir ebele. Bauta na bawengo, basunda basi wana, mama basunda basi bauta mpa na biso te. Apeya deux parcelles na Matadi Kibala na bango kuna, matapale étage. Mais aleka na tv, abika andozwa 3000 francs, abika finga na biso ya mosaka parce que donc alekisi ngai nazwaka 3000 francs. Ya natunaki ye: otongi ndako ya mibale étage, nsima nini ya 3000 francs bateki na mboka oyo? Ozalaka na Flash Musika, ata tv 14 pouces mitendo ya kunki osombaka. Sunda basaka na Flash Musika, ata tv 14 pouces ya kunki asomba te. Mais pa Papa Chéri ake bapoto nyonso ya mokili, azwi tu bazwaka mabime nga nde mona bapeti nanga Bra Mignon, napesi mbote, paza contredit nga te. Peti ya Bra Mignon, fille ya danser Adolphe, abina na clip Adolphe, tomona na piscine. Aye pa Gentamicine, Gentamicine aye na orchestre, chanteur chant na chant akoki te, mais akoma kobina na kobina, ayebani. Mais lelo akoma na tv, ayebi babenge Igwe, ye ayebi papa, ayebi Wera, Wera camarade ya Papa Chéri. Blanchard Mosaka. Donc bato Ibrator andimi biso, tokopesa chance na ye, tondimi ye, azosala baplein na ye. Papa Chéri andimi. Et puis examen eza moke. Ibrator awuta pa Fabrigas, Fabrigas awuta pa président Wera, président Wera président na bango nyonso, surtout Papa Chéri. Donc Ibrator aza mwa koko ya Papa Chéri. Ka président Wenge oyebaki nani? Ta bawenge yaki ya bango tout, président na bango ye wana. Oh, ngai talaka nga te wana badirige bango mosusu te te. Président Kabila toyaka na Kuala Lumpur, akodirige kuna te. Moza président loko ozaka congolais, président na yo ye. Soki ozaka na France, président na yo Joseph Kabila. Eza bongo. Voilà. Wenge série wana oyo to azalaka na wenge série wana, président na ye Papa Chéri Binadama, moto pamba lokemilo dan koko mon leader. Voilà, Blanchard Mosaka, Maison Mère eza na matanga, bauti koperdre moto ya monene, ADT ya Kimpui, ADT ya Kufi. Mes condoléances nano na Limbisanga, en tout cas vraiment femba limbisa ngai. J'avais pris la nouvelle depuis 5h30 minutes. Un mec à Paris m'a appelé le matin, trop, trop tôt matin, m'a dit que Blanchard, Yanki Pouy n'est plus. Yanki Pouy n'est plus. Vraiment, ça n'a pas si c'était un ami de longue date. Na monde bazo ya na na Chris Banga na Wenge, na moni ba bandeli na ye na ye bien, tout ça la boulot bien, malgré ba querelle na kota biso, mais tout ça ba na Wenge to ko moko vraiment avec des larmes aux yeux. Là ba avec sincérité que naza touché, on a perdre naza élément la Maison Mère. Élément parce que visualité ya Maison Mère ezalaki ye, makambo internet et tout ye. Donc paix à son âme. Na dei nde na kozala, soki koya na kozala pa eto bakobenga biso na kozala, parce que aza mpena camarade na nga, malgré makambo toleka leko, mais camarade na nga avandi ne mpe to tosali bamission ebele, même conseil na nga 3 jours tosali bamission tout, awutaka yaka awutaki poto ye, tosali bamission tout pai moto okendeni mpe États-Unis presque nzela moko. Donc mutu na nga mpena esalinga mpasi etaki mwana Wenge. Napesi bacondoléance na nga na président Wera, na famille biologique.